Okomi oswana ti na mwana na yo. Okomi oswana na mwana no na TV. Irresponsable. Makila no moko okomisi ye mbanda na yo. Farira. Mwana no ya mwasi soki obotaki ye ndenge nini mpo sikoyo okoma mama. Mama Farira, tantine Farira, mama mademoiselle, tobengo ndenge wana. Ozoswala na mwana na yo yo, yo na papa ya, ya bakimi Kardashian, yo na papa ya oyo Brick Brice oyo ya, ya bakimi Kardashian, bwa ndenge moko Farira. Kenda kosalisa, kenda kosalisa eh, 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 trombone eh? Kenda kosolisa trombone Farira, double sexe, double tunnel Bongolo 24 novembre, Kitambo magasin, rond-point Ngaba, Kimwenza. Osuka tokuta lo le 25 yo moko okomona Farira. Ata okomi sheri ya macro yango na niveau ya likolo, yebisa mobali no ekoleka te awa na poto, awa ekoleka te. Mokolo wana bakokanga tous les diaspora. Loka olobi koza danger, loka okomi na goût eh? Olali mbeto moko bofiniki dra ah, tozozela yo Farira, yaka kobinisa peuple wana lokola oza orgueilleux. Okoma depuis okoma na ba ina Farira, okoma orgueilleux, okoma fuyo Farira, okoma tatini Farira, okoma liboma yo. Yaka okoboma tous les jeunes mokolo yango awa. Biso tozolela, naza ko se sacrifier chaque jour mpona komobilize ba jeunes ya poto batanga ba classe, basala ba formation, ba nouvelle technologie, bana corta, bana ba colbac, lobi bakozonga baluka basala ata ba portable na ndenge na bango mpo bana ba matière nyonso. Yo ozoya kobebisa éducation, oka obomi, okomisi bato ya bandal, mibali bazangi sengle, baolata ba string lokola yo moko Farira olataka bikini eh? Lokola olataka bikini ovino momba wana sengle te, otia kabelo ah, otie baina. Yaka lokola bozobebisa mokili ya Nzambe. Yaka Farira, okokutana na moto na Nzambe mwana mobali oyo. Yo oza na 12 ans te, oza na 9 ans te, mwana mwana soki okoki ba 19 okomi ya moto mokolo. Soki mama na yo alobi ke ngai bana na ngai nazo considérer bango baza ba orpheline, elakisi ke papa na bango akufa. Donc soki yo oza na 20 ans et quelque, oye te oyo oloba na mama na bino te, papa na biso akufa te, papa na biso azalaka, elakisi nini? Ekosonike papa na bino akufa. Alors un mort ne se balade pas na ba tatouage. Père wana akufa ntango bango babomaka ye wana. Ocomprendre? Okay. Donc père wana oyo ba oyo balobaki akufa akufa na ba tatouage wana. Akoki se balader susu biso toza ba africain maloba akoki se balader susu na tatouage. Yo soki mwana moto akufa azotambola na tatouage ezalaka te. Okomi oswana ntina mwana na yo okomi oswana na mwana no na tv irresponsable makila no moko okomisi ye mbanda na yo farira mwana no ya mwasi soki obotaki ye ndenge nini mpo sikoyo okoma mama mama farira tantine farira mama mademoiselle tobengo ndenge wana ozoswala na mwana na yo yo, yo na papa ya, ya bakimi kardashian yo na papa ya oyo brick brice oyo ya, ya bakimi kardashian bwa ndenge moko farira kenda kosalisa kenda kosalisa eh, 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 trombone eh? kenda kosolisa trombone farira double sexe double tunnel bongolo 24 novembre kitambo magasin rond-point ngaba kimwenza osuka tokuta lo le 25 yo moko okomona farira ata okomi sheri ya macro yango na niveau ya likolo yebisa mobali no ekoleka te awa na poto awa ekoleka te mokolo wana bakokanga tous les diaspora loka olobi koza danger loka okomi na gout eh? olali mbeto moko bofiniki dra eh, tozozela yo farina yaka kobinisa peuple wana lokola oza orgueille okoma depuis okoma na ba ina farira okoma orgueille okoma fuyo farira okoma tatini farira okoma liboma yo yaka okoboma tous les jeunes mokolo yango awa biso tozolela naza kose sacrifier chaque jour mpo na komobilize bajeune ya poto batanga baklasse basala baformation banouvelle technologie bana corta bana bacolbat lobi bakozonga baluka basala ata baportable na ndenge na bango mpo bana bamatière nyonso yo ozoya kobebisa éducation oka obomi okomisi bato ya bandale mibali bazangi sengle baolata bastring lokola yo moko farine olataka bikini eh? lokola olataka bikini vino momba wana sengle te otya kabelo ah, otie baina yaka lokola bozobebisa mokili ya nzambe yaka farina okokutana na moto na nzambe mwana mobali oyo 99% ya bakombata baza ba escroc sokoko kanga mbanga na yo immédiat bakokanga bino awa na poto je te jure au nom de ma mère sokoko opesaki nga mbongo mpo oyebana boza bassassin oza bolole peti oyo sokoko okoregrete yo olinga nasala elo gratuit nga nakoli na masasi bino boyebi yango te naza l'homme le plus dangereux nga nakoli na masasi aza impoli koleka yo sokoko toza moto ya makasi lekaka na televizio finga nga sokoko oza zoba ayebisi yo kosenga nga pardon bolole ya mwana mobali bonyama okosenga nga pardon ozwa bamenase ya mike mike lokola yo boye ebele eso bakoluka yo partout baya laurent sokoko me okoyoka sango eso okosenga nga pardon oza bolole eso yo okosenga nga pardon kanga mbanga na yo place osali okomona eloko bakosala bino kanga mbanga immédiat tie mbongo na nga ange azali plus dangereux moto akobangisa nga ti wafu bokomona baje na kanai okoma oswana ntina mwana na yo okoma oswana na mwana no na tv irresponsable makila no moko okomisi ye mbanda na yo farira mwana no ya mwasi soki obotaki ye ndenge nini mpo sikoyo okoma mama mama farira tantine farira mama mademoiselle. Tobengo ndenge wana. Ozoswala na mwana na yo. Yo, yo na papa ya, ya bakimi Kardashian. Yo na papa ya oyo Brick Brice oyo ya, ya bakimi Kardashian. Bwa ndenge moko Farira. Kenda kosalisa, kenda kosalisa eh, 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 trombone. Eh? Kenda kosalisa trombone Farira. Double sexe. Double tunnel Bongolo 24 novembre. Kitambo magasin, rond-point Ngaba. Kimwenza. Osuka tokuta le 25. Yo moko okomona. Farira ata okomi chéri ya Macron yango na niveau ya likolo. Yebisa mobali no ekoleka te awa na poto. Awa ekoleka te. Mokolo wana bakokanga tous les diaspora. Loka olobi koza danger. Loka okomi na goût. Eh? Olali mbeto moko bofiniki drap. Ah, tozozela yo Farira. Yaka kobinisa peuple wana. Lokola oza orgueilleux. Okoma depuis okoma na ba ina Farira. Okoma orgueilleux. Okoma fuyo. Farira. Okoma tatini Farira. Okoma liboma yo. Yaka okoboma tous les jeunes mokolo yango awa. Biso tozolela. Naza ko se sacrifier chaque jour mpona komobiliser ba jeunes ya poto batanga ba classe, basala ba formation, ba nouvelle technologie, bana corta, bana ba colbatch, lobi bakozonga baluka basala ata ba portable na ndenge na bango mpo bana ba matière nyonso. Yo ozoya kobebisa éducation, oka obomi okomisi bato ya bandal, mibali bazangi singlet, baolata ba string lokola yo moko Farira olataka bikini. Eh? Lokola olataka bikini, vino momba wana singlet te, otia kabelo, ah, otie ba ina, yaka lokola bozobebisa mokili ya Nzambe. Yaka Farira, okokutana na moto na Nzambe mwana mobali oyo.